De matériel. Tout le monde veut être comme tout le monde. Tout le monde veut dépasser comme plus que tout le monde. Bien-aimé, réveillez-vous. Réveillez-vous. Bamama, tokoma kufa, tozotika bana, tozotika baboti. Napesi bino exemple ya Caro. Akufi, ayebi elengi ya avion, ayebi nde bakendaka Chine, ayebi ndenge bakendaka Baturquie, ayebi nde bakendaka, azwaka baavion ti Balubumbashi. Azalaki na mwa magasin na ye, atiaka mwa mesa na libanda, atekaka mwa jus na ye, mwa bière na ye, aza na batravailleur, nkombo mpe Caro oyo tolela awa na kati ya réseau sociaux. Caro, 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 Beti, Beti, actrice ya Sira, azalaki mpe na mwa nkombo na ye, mwa élévation ezalaki, me atiki bana. Atiki bana, atiki nyonso. Raison, toutes les raisons pour laquelle azalaki kobunda na vie na ye, atiki yango. À quoi sert bon? À quoi sert bon kobundela biloko ya mokili? Tozowelela wana, lobi tozanga pema. Qui va parler de nos histoires? Qui va parler de nos efforts? Prier, yaya. Komela bière epekisi oprier te, komela cigarette epekisi oza na communauté na Nzambe te, kolala na mobali apart ya bato, kubeki ndumba ya kosa epekisi ozala na Nzambe te. Tomibomba, yaya. To bino mona bango eleka na baréseau sociaux, eza normal? Vous trouvez ça que c'est normal? Ce n'est pas normal. C'est tout le monde ayaka na téléphone boye, elobata na mobali na nga toso funga kaka miso, bonjour, nayebi teke ye bato nyonso komaka telefone ke lokola liboso aluka yeba nini matière nini ekotaki ntango nga nazalaki ya kolala. Soki eza na bato mosusu, isagi bavanda H24, baboya meme pongi mpo bayeba nini eleka na réseaux sociaux. Baza capable ya kosala so, batekaka kisi ya kozangisa kolala po arate matière te. Baza capable, baza a na réseaux sociaux. Et vous trouvez ça normal qu'on a, on a nga na kati qu'on arrive plus à bien prier parce que ozosambela, ozozela, ezokada so moko, ozozela na yango bapage esi ekataki. On est vraiment plongé dans la vraie distraction. Soki eza kofinga, kotonga te mitakala. Soki eza kofinga, kotonga te mitakala. Soki mosala Nzambe moko aluka abimisa mwa motu, atya liloba Nzambe, bato baye na se wana, babenga wanani, bato ya makiona, bato ya nini. Donc balingi batikela bango terrain na bango ya réseau sociaux, bambobine bato nde baza koambomine boye na esprit de mort oyo ezotambola. Ce que les gens veulent, c'est ça. Et ce qui fait mal, les ténèbres a gagné. Okoma na bainsomnie. Okomona moto mosusu na journée moko akosala défilé ata na 20 live. Abandaki a esisi ya simo, afungoli, akei. Saratola afungoli, akei. Karine Mokonzi afungoli, akei. Mama Kongo afungoli, akei. Baza na information ya bato nyonso tu. Chantal Bola Kochi, bayebi tous les lives. Question na ngai nazotuna lelo: vous gagnez quoi dans tout ça? Vous gagnez quoi à part la distraction? Vous gagnez, nga question na nga kaka: qu'est-ce que vous gagnez? Soki oyoki vie ya intel, intel azofinga intel, toi tu gagnes quoi? Tozokufa lokola basoso olo tozwa ntan ya kobondela, ntan ya kobongisa na Nzambe, ya kosenga mawa na Nzambe likolo ya bana biso. Tozokufa, tozotika bana. Surtout biso bamama, bato totondaka na balive, biso nde bakonzi ya TikTok. Surtout nous, on a même plus le temps pour prier pour nos familles, pour nos enfants. On est en train de mourir matin, midi, soir, laisser nos enfants orphelins, personne pour les garder. Totondi kaka na baréseaux sociaux pour regarder des insanités, kofinga, komata na balive, kocritiquer. Yo kasi sur 3000 personnes, 4000 personnes mona na balive ya bato wana, ezalaka mingi bamama. Mpe bato bazokufa na réseaux sociaux eza kaka bamama. Est ce que bokosolosola te, bokofungola mayele na bino te? Est ce que les centres nga mpe nakotaka réseaux sociaux, mais un mosusu kani na osala live na ngai yo nde bomoni nga plus de 3 heures na réseaux sociaux. Mobali na ngai oyebisa nga telefone nga eza jour ya bana, nazalaka kuna te. Nga nasimbaka telefone nanga so nasosambela mamoso, nalala, na nobeta mwa baje na nga, natiaka na telefone baje oyo ekimaka mpo nabenda ponge mosu, nalala. Nga mamoso oyo te, nayebi na nga te, nayebi na nga, nayebaka na nga te. Nona bosi bato baosela nga mpe lai baofinga kuna, nakoyeba na nga te, nazalaka mpe intéressé te, parce que ça nous rapporte rien. Ezobaka biso kaka na kati ya distraction. Ntango oyo ya kosambela, okovandela live moko boye pendant 3 heures, 4 heures du temps, baza kofinga, bazobaka bavie ya bato, basi bazwi bino na mafinga, babandi bakisa bino mitakala. Si ce n'est pas l'envoûtement, boyebi kaka motakala euti obima awawa, surtout babimisi bino yango ya weekend, vendredi. Ezalaki vendredi, jeudi, motakala moko ebimaki vendredi soki jeudi. Awa boloba na nga vérité, soki boza na kati ya live awa, mibali boni bolali basi na bino butu wana mpo na motakala ndeko mwasi oyo bomonaki na ndeko mobali? Boloba vérité, basi boni? Borépondre oyo mibali na bino basimbi bino na butu wana kaka mpo atalaki video. Bobananga mpe na vérité, soki bozo net na Nzambe, bokomela nga c'est vrai, c'est vrai, ube oui. Bokomela nga nano avant na continuer. Mibali nyonso butu na bayokaki posa. Boloba na ozela, borépondre, bocomprendre te. Toi, tu n'as rien vu. Bino boye sikoyo, boye sika, bomoni mitakala te. Ah, dossier ya mutakala oyo ematisi ba 10 000 personnes na balive ya Mama Congo, na balive ya Sara Tola, na balive ya Karine Mokonzi. Bino omoni yango te. Nga na vandi bien aimé, na oyoka babeyanga tindela nga. Les gens partagent, on doit partager mabonza. Oyoki te, omoni te, nati mwana moni nini to nayoki nini, kasi mutakala kuma mwana na bosana nde ebimi ti mpasi na nga kaka nayokaki ezalaki moko na milo mpo nga bi mwana mobala nayokaki na bapage bakataki kataki, azolela video na moko ya mutakala, bokomona ekobima. Soki ebimi, bazwaki mpo basala nga chantage. Pour moi, c'était la supplication, hein, ya koyebisa motu ke boza mutakala nga peut-être kopublie te, parce que kaka mpasi yango wana. Mais il était toujours publié, mais bapublie kaka. Tala niveau ya bomoto elongwe bato na kati ya motu, bomoto. Bomoto esili bato. Bomoto, ata oyo kolobaki bayibaki nga telefone, bapirate ou bien ye moko, bokomana na video wana nano ndeni. Ngai nayeki bato mibasi basala mambo asali te, maboko elengaka, tozalaka mpe en désordre. Obengamu nayeba kosala te, nayebi te, hein? Omeka na explike biso. Ngai na biso tozosala makambo wana, ezalaka makambo obenga masalite ya tata ya mama, tozalaka mpe en désordre mpe, eh? Bomeka na koyebisa sikoyo, oza kosala kuna liboko, ozofilme na ngai nayeba mpe botyaki kamera na tobata mobali ngai alataki yo na montre, mpo nazoluka nayeba. Bozoseka, boseka te, nalinga nayeba c'était quoi, à quel moment, mpo soki bofixe la caméra boye, boyebi ke tofilme bino, boyebi ke bofilme, bosala yango, c'est autre chose. Baza moi loboko oyo. Siko yo na moment wana, ngai nayebi lisusu tozalaka yo, moyebika ndenge kosalela yango na moment wana, bofilma yango ndeni. Yo bino kozala nano basentiment lokuta, boyokana no baplaisir te, bosala nao ndeni. Osimbi telefone kuna ndenge bosala yango ndeni, boyebisanga nao de un d'abord, quelle idée, quelle intention na kilelo kani bakoma nga kutu bakoma intelligence Afrique nakona mobe intelligence soki comment on est artificielle ebimi, babeti nga magoda na intelligence artificielle. Nazota kokangisa foto na motu te, mpo kaka mpona likambo wana. Sikoyo ndenge nini okozala na confiance ya kozwa telefone na yo, ofilme, obombi yango mpo olakisa banani oyo bakataki? Un de deux, oyebi ke telefone ekokwea, même pas telefone. Bozala na bana, nde basimba batelefone wana te. Bonetinga na na bana, so ngai tinda ngai image, bakotinda te mpona na bana nga basimba ya telefone oyo. Nga mpe natosimela sango malili, obombi yango mpe ozela ya bino ekweyaka. So boswani, so bowana baproblème, nde batelefone na bino ebungaka, nde batelefone na bino ekweyaka. So boya bien, batelefone ekweyaka te, ebungaka te. Si ce n'est pas l'envoûtement, arrêtez de nous envoûter. Bokozi biso te, biso tovanda bandako, biso toza na mitakala te, biso toza na mitakala. Mais lokola mitakala biso toza ya baenvoûtement te, moi tolakisa ngo libanda eza te. Arrêtez de nous envoûter. Bapapa, biso na bino ezosepela, me boza kosanvute. Ndeko na nga mwasi, mobali oyo atalaki video wana na poko, aye kosimbo, azwi molimo ya strong, ayende akoti sirene wana balalaki na mwana, balalaki nde na sirene. Potaka azali kono, aokanisa nde strong, soki mi strong, soki mi strong, soki nani, kombo wana ezali yo te. Yo kasi ezalaki yo, yo ozalaki kaka enveloppe, fo ozala wana mpo esalama. C'est l'envoûtement, c'est la triste réalité, mais c'est ça. Eza réalité nazo faire voir bino depuis ka mutakala na réseau. Sokoma eloko ya esengo, bato baotya bitakala bango, baza mpe à l'aise, bayaka mpe kolobela yango. Za na motu normal bapublie mutakala ko bebe, za nano motu normal bapublie mutakala. Soki osimba fufu, mais alati mpe bien, aye kolakisa binango sikoyo bien, atie boye, je m'en fous. Non, parce que tu nous envoûtes, tu t'en fous pas, tu nous envoûtes, c'est la sorcellerie. Basi nyonso, mibali nyonso bolalaki basi na bino jour wana, basi ezalaki bino bato balalaki te, balalaki na mistrom trump, soki mr Trump, soki nani, kombo nakanga yango bien te. Oza loseki e koseka te, eza vraiment envoûtement. Très bien, boye nde eza but na bango. Ntango azolala wana, yo kanisi azolala na yo, ok, azolala na sirene wana, po sirene aza esprit moya, azwa nzoto aza te. Aye papa atali image, amoni yango, epesi ye posa, envoûte ye. Siko esprit wana, ntango ye atali, ekoti kati na ye. Ye okanisi azolala na yo te, po sirene fo ezwa nzoto, so efasala yango na ndoto, ekoti na kati, eza esprit ekoti kati na yo, evandi ye. Ntango azosala wana, ebele babwakaki, baokanisa mistrong. C'est tout un esprit. Toloba, bolobi toloba te, il faut un moment donné tolobela yango. Bana na Nzambe, non, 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 on est des enfants de Dieu, trop c'est trop. Mpe mwa mingi bazwi na bazemi na butu wana ya vendredi oyo, babana na bakobotama, obota mwana ndako aza agité, agité, mwana ayokaka te, mwana kola aza boyeboye, nyonso wana po ani. Ah, d'accord, nabenge nani? Ana. Okozwa bato so bato bozwi bazemi na butu oyo ya bafilme yango nyonso, botali tali na bino ya basi na mobali mosusu, bamwasi azotala mbala Armstrong, soki Anne abi e mwana mobali oyo mpenza akoma ye nani, akoma bato balai vraimen babandi liboma ya papa alandi, soki grandi, soki ladi, soki nani, po eza na bato bazwi parti na bango. Mobali azwi oyo, basi, bana basi bazwi kote na bango, bana mibali bazwi kote na bango, alandi andi, basi mpe ya bampuye, bafile so baza na babi akomi makambo, azolala na mobali neme, aokanisa landi, soki andi, soki andi modele andi, mpoka natali yango mpenza. Nga natali yango parce que je disais, ce n'est pas possible. Non, natali yango parce que nani aposa otala te, po j'ai vu quand le garçon venait pleurer pour ses vidéos, ke baza na vidéo, basala bachanson, basenge mbongo. Namoni baextrait wana nyonso, ndambo ndamba, mike mike. Natala yango mingi na telefone mobali, naponga TikTok ndenge ezala na retard. Nakosala ata 5 jours, nakota na TikTok te. Bato bayebinga, bayeso bino omona yokota biloko ya kala yango, nakipa yango mpenza te. Nakota yango mingi na TikTok ya mobali nanga. Namoni bamorceau morceau, yekota bilanga yo bozulanga, zala yoka nanu mwa mbalo mawa nga bitele kwa lobi baopublier te. Namona yesanga bebe bapublier ye, ngabi non, abisi ngabi non, abisi ngabi non. Pombolo modèle la live voilà, quand même bapublier quand même, les gens sont pas babaza su na mawa te, malgré ye kosupplier bino, eza façon ya cri ya détresse, mais bapublier kaka. Abinanga bite bapublier te, bakosi oza ser nanga, oza ye, abinanga eza ye nde place natali kuta na otala yo nasala nazali olamba na tiango nano boye, ngabi eza nango ye te. Qu'est-ce qui prouve que eza ye? Nde ntango na ye otala na ye mo, bazwi photo na ye, bakoli yango boye na kati. Oh, ngabi c'est lui. Qu'est-ce qui prouve que eza lui? Oh, c'est lui. Donc bafille de soif baloti papa Andi, soki Andi babi e ngambo basuba mibale bango bafuta trop mokolo balalaki na papa Andi. Ba mibali balalaki na Ana. Priez, fouillez, quittez, ça te coûte rien. Ça te coûte rien. Nga mpena emo nakoma ovanda esi mbala nga nakoma otuna pourquoi nabimisaki identité ya mosali na Nzambe mbangu. Fai nazala nanu vraiment nde nazalaka kala, me na ngai na résoudre makambo ebele eleka na réseau sociaux. Nanga aza mama na terminator. Oui, natali yango mpenza, nakosa te, nga nazala nga hypocrite te. Natali yango, natali yango de manière ke nazali kondima te, mpo nga natalaki avant quand le mec en question azali kosenga pardon. Natali yango mpenza oboyokasi natali nga nayebi mutakala ya Nditi, nayebi mutakala ya Mistran, soki ya Anne, nayebi mutakala na bombai. Namonaki yango, natalaki yango parce que je n'étais pas trop sûr ke nde mwa mbana naye kosupplier ke bakopublier quand même. Donc en fait, bon, atali bolamu nde toyoki bahistoire, asombeli barange banini, moto asala bolamu nyonso wana. Je ne pense pas ayeti kosupplier na réseaux sociaux, bato bayebi ke yo moto oza na bavideo na ye, t'allais quand même faire semblant. Nga atalaki na ndenge atembe, natalaki mpo na ndenge asentiment te, natalaki na ndenge atembe parce que j'étais pas trop sûr. Ngabi ah, nayesi kutu amo, ngabi ah, yo ndimi mpe ndenge abimisi kutu boye, c'est bon, akopublier lisu te na ndenge wana, mpo nga nazalaki sûr te ke motu oyo bovandi na ye, obengaki ye bebe, obengaki ye chéri, asalaki makambo tomoni na video wana, asalango mpe ya pamba te. Yo basala bakamwasi, basali yo babakisi na barange, bamisusu basali bango bongo ya pamba, biso mpo afutela mwa 50, asombela mpe mwa basket, mais yo basali yo makambo wana mpo babakisi yo barange na bambongo, toyoka ba 4000, ba 2000, bachaînette ya 6000. Tala, Nzambe na ngai, tala boye kobebisa ba mibala mitema. Bomona biloko mosusu eza bamvutumaka ya nini te, bami kobebisa mibali mitema, kosalela basi bolamu. Bosekaka te, bien aimé. Sikoyo boye bagigolo bazwi raison, ndeti boye bagigolo bazwi bampala, basepeli mpo likolo nango baolia o bien, baousa bien, babakisi range, batie na bachaînette ya ba 6000, batie na biloko ya ba 4000, mais bopublier kaka. Quel manque d'humanisme, quel manque d'humanisme! Donc bagigolo bazala na raison, mpo gigolo papa andi osala yango, bagigolo basalaka. Sikoyo bagigolo bazola yango babasket, baparfum, babilanga whisky, kotela yango mabala, mais papa andi asali yango, babakisi na mbongo, abakisi na kanji. Ah oui, hein? Papa Andi asala makambo nyonso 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 wana oyo bagigolo basalaka. Bango bamama bana 6 balandaka mpe bagigolo, bamama bana 5, bamama bana 4, bamama bana 3, bakoma kozwa bagigolo mpe basala bango makambo wana. Mais ye siko likolo nanga azwi su mbongo ya bana. Oyo bafille ya mibulu wana, bandumba basalaka. Azwi moto, azwa swa na ye bongo nde papa Andi azwi ya mama Ana. Mais likolo nango ya obakisa nango babasket ya ba 400, ya ba 300, babute ya whisky. Ndenge nake epa jonga, babimisi mwa 200, bazwaka en charge mpo na mosasi ko. Papa Andi asali yango correctement, abakisi range, bijou ya 6000, 2000 pa mama wa ndambo. Nayoki 2000 pa mama, 4000, bazosala wana ba 1000 likolo. Mais malgré ça, bapublier ye. C'est là où je vis que le cœur de l'homme est mauvais. La raison pour laquelle natalaki video wana, yango wana. Place nayokaki mpasi, yango wana. Bolamu nyonso wana, ça ne coûtait pas, c'était rien en fait. Mpasi na ngai lelo, natelaki video, nandimaki te. Natalaki video mpo na sentiment te, mpo bapublier motu monga. Biloko natala yango te, nayokaka kaka bapublier te, natalaka te. Natalaki mpe na ndenge atembe, je dis: c'est pas vrai, bakoso eza ya motu mosusu nde bapirate batie ye, mpo abi te. Yango mpenza ngabi te, moto asupplier, aleli boye, batie ye kaka. C'est méchant. Ata sombelaki osaki ya loso. La reconnaissance, c'est la vie, hein. Force à toi, papa. On dit ça va t'apprendre aussi. Nga na mposa kota ba mposa na kota ba détail na koboma bato ebe. Nga na suna makambo wana te. Mais bino mibali bozalaka mayele, bozalaka mayele, boyeba esika botiaka lokolo. Bino mibali botambola na molimo. Eza mibali na basi ya milimo ya tembe. Yo mwasi okolinga mobali, momonika vanda na ye na basi te, aboti na basi 3, 4, 5. Yo kasi no tosukisa ye, Biso baime nde totambola bongo na sa moto, kasi toleki Nzambe na mayele. Moto akochanger moto azalaka te, moto akochanger moto ezalaka kaka Nzambe. Moto akoka kochanger moto na sa moi kaka moto acréa ye, eza Nzambe na liloba na ye. Ye moko azobanga makomi na ye na Bible abi que je répands, je me répands, je me répands d'avoir créé l'homme. Le créateur se répand d'avoir créé son créature. So na bi français obie boyede, so eza bongo te, bolimbisi. Yaka français na omekola, bosekanga te na omeka. Bonjour Bobe Mayemba, Bob Mayemba. Le créateur se répand d'avoir créé son créature. La Bible nous dit, Dieu se répand. Lui qui ne se répand pas. Mais il se répand d'avoir créé l'homme. Et toi, tu crois que c'est toi qui vas changer l'homme? Quel homme toi tu vas changer? Ce n'est que la parole de Dieu qui change. Ce n'est que Dieu lui-même qui change, qui prend soin, connaît bien, il sait sonder les cœurs et le rein de chacun de nous. Nous, nous voulons prendre toujours la place de Dieu. Nga déjà mobali avandi na boti na basi misato, 4, 5, luvunu. Nazolanga te. Un créateur, hein? Nga nde navandi awa, mobali aboti na basi mibale, je peux comprendre. So bandi kaka misato, 3, 4, 5, loba nayeba tobomba. Nzambe amonanga. Nga nabalaka, bo excuse nga, mon mari, pardon moi chéri. Nga nabalaka moto amemanga na poto, abota na basi 17. Mais ntango alinganga, ayesanga te kabota na basi 17. Loba mpe obomba. Ayebisanga kaka bala mbala moko, mama mwa bana na ye akufa. Nga nayebaki naza kwa mwasi na mibale. Les 15 autres, nayebi kaka bango te na ye poto. Et ntango na apprendre yango, je crois après trop deux, un mois et demi nde naye bana ta baki mama, papa, mama bango, papa bango abali mwasi ya sika. Bazoya mpo baotala mwasi yango ya sika. Ye abimaki, baoso namona mwana liboso, mwana mosusu akoti, namona mwana mosusu abengi, namona natanga boye 15 na balotuna. Mobali abimisanga liste 15, natia maboko na motu ndenge bafere, natie maboko na moto. E j'avais que 25 ans et demi, pas aussi 26 ans, 27 ans na poto, na France. J'avais 26, natia maboko na motu, naloba na ye mpenza clair. Naza déjà échec na kati nanga. Nabenga Buja, qu'est-ce que tu as fait? Quel choix? Na comprenaki ata naningisi luketu, ata nalambi, ata natandi mbetu, ata natie baverse oyo ekomi likambo ya Nzambe na mutu na ye. Awa naa na effort akosala te. Ata olobi ba "je t'aime", awa effort eza te. Oza nzete ekuba, baoba, nzete lipela. Amour, yo nde oyokaka malili, yo nde oye koya. Bango baza babotama awa, nabandelaka yo. Bango bayebaka mbula te, bayebaka bana yokela bana maso malili eza, bayokaka malili te, babotami ya climat na bango ezaka. Yo mesala na moi na Kinshasa, bao besala malili, nabandelaka yo mbala, bakoyokela bango mawa te. Alobi nini? Mare, mobali mosusu mikolo oyo obali. Ah, mpona bapapa, mpo aza pembeni nanga, aza te na otangi te. Boye soki nazaka etula, nabali mama, Nzambe aosangolo oza mposo oyebe. Non, naza koexplike mpo comprendre. Natimba maboko na mutu, nalobi quelle erreur. Donc mama, nasantaki eza échec, parce que yo etant que mwana na Nzambe, komo kokoma okota na part nga na regrete. Nasala mpe loo te, na forsa mpe te. Baproblème bande ye emati, ekiti, eke, ebeti na te, nabunda tema, na force komati na niveau ate. C'est là où l'autre mundele baka yoba nanga. Depuis quand on a déjà changé un diable à un ange? Le diable restera un diable, jamais un diable deviendra un ange. Mundele moto aloba nanga eloko moko français wana, navanda nake kodéveloppe. Avocat ya mundele, nake développe yango. Botika bacaractère, ngamu na ochange ye. Soki ovandi, otada ya parcours ya motu mo, Nzambe apermeta bilo mosusu ebima na mpwasa na ndenge ya kistar, na ndenge so ya kinini. Me Nzambe akoavertir ndeti papa Andi, ozali moto okokota, okoka kwea na bale wana te, na terrain wana te. Mon frère, Dieu avait déjà prévenu tous les hommes, mais non, bomonaka ti mwana misu, bomona metema babengaka bato na tembe. Ozotabi te nde makisa afungolaka miso na nga. So nazwi nga mona osukisa, osukisa nga ketadisa non, on ne prend pas la place de Dieu. Ndeti nga so navandi na ye, mobali aza mobali ya sango, abima na intel, abima na intel. Yanga soki oyebisanga plan yango ya nga na nango ya nde nini yanga na nga nde madame Abupia, moto abotama na bondumba na libumu ya tata na ye na mama na abotama na bondumba so. Misala ya bato na vie mpo alakisa bino lolenge ya moto, mpo lobi botambola bien, bosala angele. Vous pouvez pas changer Dieu. Yango aza so mobala olinga, natunaka papa outi wapi? Ebata mobala nanga bi olinga yoka masolo nanga kala pwani nayesa nanga nayebaki ndenge okoli. Comment tu as, parce que j'étais pas avec toi. Eza façon nango ya kocerne na ojuge ye te, mpo soki omojuge ye, moya bete oso baverité mosusu eza te. Yo banda koyoka ya solo. Ah, nga asala bongo, nga yo nga natuna mbana na maso, babeta babale na bakartier, nazali camarade na lopango, naso badeyaki na quartier. Azali mwana malamu, azali mwana mobulu, azalaki ndumba, oyeba kaka nga bato bako le passé moto ezalaka important te, c'est faux. Akochange kaso abeli sako bosumbala bilamba wana change. Eh, ils sont comme ça. Nga natunaka oka mwa bilanga, ah, ngoka masolanga kaka pwana nga bitebeta kaka na esalanga bien. Natunaka ye okabetenga oteke ezaka ye wana. Ah, Ndenge aobetela nga, nde naocompter nombre ya basi, nde naocompter bane. Sikoma tuninga Karine na Bijou, olinga mona ote. Karine azali na 1900 nani, tant tokabwani na, par exemple, na 2008, na te tolingani na 2012. Nalobi: "Ah, avande mwa 4, naza mobali mwa avanda na basi, avandi mwa 4 na 5 ans na mwasi. Ah, ça va, akovanda." Ote azalaki na 2000, na début 2025, oh, na date tokutani na 2000, na début 2026, il y a qu'à seulement une année. On se comprendre déjà. Il passe: "Oh, je t'aime aussi, femme indépendante, je t'aime aussi." Déjà bete da calcul, bete yebelaka wana aza kwen leka kosa leka. Nga natunaki mpenza siko bete mpona ane ozalaki na ane boye. Siko wana okuta okabi te, aexpliquer mpo moto aza moboli te, ayebi bahistoire ne claire. Okapa expliquer te: moni ntango nazalaki wana, nazalaki na tel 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 tel. Siko ntango tosilani ni aza olinga nga, mais nalinga te. Siko na ne boye nde nayo tokutana esika boye, nabeti calcul nga bi: "A, oyo aza mobali." Bonjour Nono. Vous voyez un peu déjà, kaka na elobeli nde masolo na ye, okoyeba ojuge mwasi oyo aza mwasi malamu, mwasi oyo aza mwasi mabe, mobali oyo aza mobali malamu, mobali oyo aza. Luka koyokaka kobeta oyo azuwa te. Yo moto abana solo, yo bima na basi wa mobulu, akobeta lusu te, oyebe pe te. Mwasi abandika nga mobali yo oyebima na mibali combien boye? Mba moko abombi ti, amibombi, oyeba esu te. Mpo mwasi moza kozala asali nde mobulu, mais aza mwasi mabe te, akutani biso na chance te. Mibali bapesi ye chance te, ezaka oyo azwi, asakani, atiki oyo azwi, mosusu azwi, mosusu atiki, mosusu aza na eloko aza oluka. Mais yo oyoki ete abandika: "Ngai pata nazali na pichu." Oyoki pichu, ngai siko ntango gela yango yo mibali combien o mbala biso oyebi te. Ngai biso poani akabwani na pichu, poani akabwani na gelor, mpo ani avandi ntango so bane ebele bo azwaka mobali te, ni aza koluka. Faut oyokaka moto. Quand la personne parle au fond de son âme, c'est là où tu vas comprendre qui est cette personne là. Toujours na vie de kufu, toyokaka, yokaka moto. Ebele bayaka koloba baâme na bango. Bino nde boyokaka moto aoloba kaka réseau sociaux, azoya kobetelo kati na ye. Soki eza ya kopola, eza ya kopola. Soki eza ngai, eza ngai. Ndeti ngai navanda mpe ata bamosusu na réseau sociaux, nde olamba loyeli ngai lokola semeki ta mwe bosalaka bagere te. Nkolo ya Yesu mpenza gagna. Oyebi ke navanda boye, natala boye, natala esoki tombala nga bingaso, nazalaki ndeko andi, mais ero putulu ezomata, makala ezokita. Na ngai natya na Bible mopanzi, tokangi, toya konie verset repentance. Après ngabi: "Trop, c'est trop." Bazalaka na bandeko te, bazalaka na bayaya te. Nde question natunaka bino nyonso na mpo nga mpenza na motema na nga, boluka na ndeko na nga nana bandeko mbe bomeka nanu. Bomonaka nde bino boyi bolinga diamba, banyonso balinga ngo na vie. Je t'aime aussi. Emona fana sikota tili bomba, nazolela, azope na live, bandeko na nga bazali awa, mama na nga azali awa. Natie motunga bi nga bato bayebi nga bamekolo, bandeko na nga te. Loba mpena oyeba te, ose trompe adresse. Ah, mokeli ayebi nga, ayebi température ni akelanga. Mokeli na nga ayebi nga, ayebi température ni akelanga, ayebi nde nasalaka mpe basodi mer soki nasote bajo nga namonaka wana. Je souhaite pas nayebo mpe te, nayeba mpe place ovandaka te, na kota mpe na nkila oyo etanga koto oyo ndenge mbila ekoti biso wa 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 wa. Mpo mama andi ata amoni mutakala, andi abota, andi abanda komona mutakala bana na couche, eza choc te. Bandeko ya baso bamona mutakala wana te, bayebi nde nguma kola te. C'est méchant, ça. Bon, peut-être mwa mwasi mwa mipubliaki mpo aza na posa wana ocréer, mpoka na mona eza kocréer baclient. Bango bino bolotanga, bomonaka nini na balolaka boye. Sikoyo botala nde na se ezalaka, apesi bino sikoyo suite et développement. Sikoyo mibali koyo bazala bazoba ndenge aza banda jour na ozwa bapele moko. Nga mpo navandi awa, nazoka bapele, oza na nimero na ye te, ngabelanga, tindelanga video. Ndenge aza na mikolo, aza na bapele wawa ye asali ne publicité po mibali baluka neti babiloko wana ezalaka rare. Sikoyo ebe bayoka yango kaka na lisolo nde eza na milongo ya miteki ye mpenza ake bien. Félicitation ma belle, yo nde otimbela cope. Donc ndenge oza na soko oninga nga, omona ye plan na nga te, nga na n'importe quoi na mwasi déjà. Oyo ntango oyo omiyela, oyebi eloko ye oluka, ye mpe ayebi ndenge ya kotekela yango, mpo ayebi eloko nini ozoluka. Eza ya kotanto te, osepela mpe osepela yango te, mais c'est triste réalité. Quittons dans ça. Ça, c'est la sorcellerie, pire sorcellerie.